kumuilanda bayaya ndinga kumuilanda wakwewedia ndinga yakugazilanda wakwewedia ndinga yakugazilanda bayaya ndinga kumuilanda bayaya ndinga kumuilanda wakwewedia ndinga yakugazilanda wakwewedia ndinga yakugazilanda atuka kuna muyandile kugazi munu kimchanga nikingi kuna muyandile kugazi munu maladi mamengi akwewedia ndinga yakugazilanda akwewedia ndinga yakugazilanda bayaya ndinga kumuilanda bayaya ndinga kumuilanda akwewedia. Les grands journalistes, vous m'avez la félicité parce que yo émission na yo esala biso bien. Lelo soki comprendre que nos artistes nyonso oya mboka kini comprendre bazolinga kaka bakende pa ya platini po parce que émission na yo eza émission moko donc vraiment minga ko beza te audio na comprendre ka yo te ngana kima atamo na kima parce que linga ko créer barando moko boye o ezanga tina mais na zana posa na artiste barando te lelo ndenge na otanga papa bonne na ndenge te peut-être za na succès o leka ngate comprendre ngai ngape na koza na succès o leka papa bonne na tanga tant que massa na ngate ko na veni moko comprendre fa na veni moko lelo soko leki bo mona papa bonne mona Romeo wana na tanga na bandenge wana te na tuni siko en tant que artiste Romeo pour na poto bana Paris bazo le bara Romeo papa bonheur papa vide le ba ebi 4 c'est 3 gens seulement mais oh maintenant bana poto bana Paris donc jeune na bino azala ki wana mais na se déranger mingi pour na leki na Rigen pour la TV et loko esalinga mingi parce que pour na artiste Romeo pour baolo balo bebele baolo ba est Romeo vraiment pour na papa vide loin donc pour na vebo bonheur olobi nini pour na bango pour baolo ba ke oleki bango oleki bango pour partout na kin baolo ba ka toujours wa na ko leka na sens na ko lo ba ke na leki vide loin eza na sens nini batu ne peut-être deux places wana batu ko comprendre ici vide loin azana succès na yini comprendre nga o melelo na succès na nga succès na nga na ndeni nga mona na succès nazo bimisa pe succès ya bana to moni déjà on bimisi déjà ba merveille ba bimi ba bimi comprendre nani platini nga na succès na nga nazo bimisa bana vide loin na succès na ye personnel azo sala succès na ye moko caché à vide loin bima donc le bagage que je vis de là bimisa bana te to lobi bomo na ba sens na lobi te ke abimisi bana te na lobi boye azana succès na ye moko OK on comprend na yo obimisa bana succès na moko mais nga lelo Romeo na succès na nga na obimisa bana lelo mwana ko tambola merveille leki on comprend que no mwana Romeo wana lelo so comprendre que no papa chéra leki mwana Romeo wana comprendre je sais que nga nazali artiste o azali kolo na bango asimi masolo to baba asimi masolo pour le moment na ki asimi masolo na ki parce que ça tembete oya ko chasse ba mona parce que misale zo mona batu bakoleko ke na banda ba Romeo azali kolo OK na kauka ba lobi Romeo azali kolo OK na matonge toujours même si na changu pas na changu sans oublier basolo ba toujours pour na Romeo il la TV toujours ba hôtel kaka Romeo vraiment la l'élite na Paris kutu moya lo bezate parce que na zoreki pour na dérangement ma Romeo yo moko kutu oza témoin yo outi poto ozongi mais batu bazo biso ba lobi kende ko kuta kana Romeo parce que ba yepi ba bi talo za pa na nga na mina koloba che vraiment comme Monique no groupe Ino Sacré comme groupe la biso Ino Sacré OK groupe Ino Sacré to ye poto to sangisa Ino Sacré Miguel Bola TV OK to sangisa ba artiste to travailler to na possession ba rando de parce que 2021 eza makambo mususu comprendre to longoli makambo 2020 ya ba rando ona obayoka na kate ona obayoka na kate te to na posto za la imi to travailler ensemble lelo leader Romeo ayena makambo na ye ayena ba histoire na ye ayena mipepe na ye comprendre zoneti album neti papa Febe pièce moko to préparer ko papa Facebook OK papa Facebook bokotala kaka uniquement na chaîne Rigen Bola TV so bana posa bokoti na chaîne Rigen Bola TV au mona papa Facebook eza kitoko da mia ko le desati moi place pour comprendre la réalité que non nga na l'équipe artiste wana bon na lina tout na artiste Romeo changa vraiment s'il te plaît pour na papa vide de l'être tient pas on a lina tout na pour na papa bonheur ko ebele pe basoloba mais pour na Romeo vraiment bana photo d'abord na out na longwe na Paris na yena kini pour na Romeo parce que dérangement les kan na lembi na ndaku ba chombo ba pel donc tout à l'heure na lembi cette gens azagent moko boazo ça makamoko be c'est ça ba na monde mais il faut soutenir yeba na photo donc photo zali vraiment pour soutenir jeune aboyi mutakangi banda la kangi kini donc akangi photo
donc bajeune oyo baya na Paris baoyo bayebi masolo nde baoyo bayebi masolo à Paris ya Congo ya lokwa biso journaliste Platini Ngabilele oyo koluka na Facebook donc naza na artiste na bino oyo boleli mingi oyo nabetela bino na Paris ke naza na artiste moko na Kini Romeo Kianga donc ye yo nde mpona makambo papa Bonheur nayebi te mais moto akangi masolo na Kini namoni kote eza Romeo po partout nazotambola même si na premier jour namoni bamike baosala bajeu ya Romeo ya théâtre natuni ya kwa babino eza jeune moko asimbi mikolo donc Kini mabe plata eza kisi te omoni monde a ezalaka kisi te bato lelo bapansaka keno mpo okóma na succès mpo au travail eza kisi non eza kisi te eza travail omoni mosala bulo soki opesika valeur na mosala na yo ocomprendre nzambe mpe osali nini atombola yo ok lelo bato bano bule kaka mpo lelo otomboma ifu kisi nono ya kisi te lelo meme omoni ke mosala na ngai ezokende liboso eza travail napesa na volonté na kosala mosala na ngai nalinga mona théâtre kala nalingango makasi non même si yo nayebi oleka banda kala nalingango makasi ya koleka natala bayebisinga bikende kosata mosala moko bona kabina osala mosala wana te talaka bayebisinga kenda koma osala na présidence me na boyi bana poto ndimango bayebisinga sala na présidence na boyi osala na présidence na bina osala na présidence te funa zalaka bulo na nango lelo keno omoni keno na tombwami na bulo na nga na monde art lelo na leader na obimisa bana na succès na nga na biso ke poto mobimba ta bona poso bomona ba réalité ya makambo okotaka na Rigen Bola TV Rigen Bola TV Romeo ne mtakani masolo Rigen Bola avec votre artiste donc Rigen Bola TV journaliste na bino makati Platini Ngabilele sans oublier na kata Facebook donc soko juillet ça dit que je suis artiste makasi vraiment bana poto to leli fort to plaire mingi na longwe Paris ku na ye awa pendant 4 jours na va toujours na to landela makama boye mutu aboya benga vraiment et ça dinga plaisir pour parce que bana mai donc to leli to soutenir moi na mai ya Keliboso donc papa vit de loin na nina lobaka mukie soki mwana ok liboso soutenir ye na yebi na ngati ba ve sobe na pesi bino mbote ba ve saisa ikote bozali donc journaliste na bino international plate d'or na pesi bino mbote donc nazana Romeo na bosante président saisa na pesi ba mero ve na yo na pesi ba bona ne président saisa président esobe bino no so na pesi bino mbote talaka wana ba ve vous comprenez il faut que pesa omoni non wana ba respect oui il faut respect liboso ba vie oui comprendre eti ba vie na ngala pesa bango ba mbote place bazali na pesa ba artiste comédien nyonso oya Congo ya Kini na pesa nyonso mbote to saka musala kele liboso to longola mitema mabe mutema likunya oyo mutaosa musala ne malamu to bwa kele ba fleur pour ezala bien comprendre vraiment bo soutenir musala oyo eza facilité lelo ko to koma ba Romeo eza facilité bana poto kutu bana poto baza encourager balobi ki Romeo vraiment to tika kana état mais pour le moment Romeo akangi Kini na Paris obi ki na Paris ba leli fort il faut pas les langa na Paris ba leli fort donc so tali penda na Paris ba leli fort donc na Paris penda donc bazo tuna ngai même ba sifa c'est fini non na nzela bazo tuna ngai lili kutu ba komelenga message moko awabi donc artiste wana so le kana Rigen Bola TV oh tuna kobetela kabiso donc nabi azali boya bakoya na troisième mois de boya mona pena Romeo bana poto donc to leli bino mabe to na artiste moi kangi Kini Nikolo eza Romeo Kianga yango moni les grands journalistes Platini nazo senga ba soutien ya bana poto batika biso te parce que o to sala boye eza mbongo comprendre lelo comprendre neti peut-être sœur nanga Judith Bola lelo soka bimisi neti $50 ou bien $100 ou bien $20 pour atindela poto sala musalo eza nango facile eza loka grave te eza ka non pas soutenir ye biso to sa musala parce que auto salaga eza po lelo il faut kene na bandako lelo na ko longwa tima campagne na yo zo ndako mutu pona travailler tala nango esenga ke mutu wana pa bana ko compliquer lelo sana pose que non au moins lelo comme ça bon monde na biso art eza ka mo ba to ana difficulté trop ba possibilité za te pona nini nga lelo na odi ke na retourner film ya roi comprenez Platini lelo sana odi na tourner film à roi nga na posa ya 5 minutes ka cortège lelo bato bamonaka ke Nigeria bazwaka epa na biso na Congo Nigeria bayibaka epa na biso bake kuna parce que bango gouvernement na bango azwa bango en charge soutenir bango oui siko omona ke Nigeria baleki biso te batala toza nango na Nigeria kutu bapusana te donc la talent jeune waza nango yango pe boko soutenir biso akende liboso oui c'est ça lelo na posa ke na posa ya 5 car pour na cortège na tamona cortège na zongo ndeni
est-ce que vous avez quelqu'un mais le soutien soutien Zali comprenez les autres fani bango na so beta c'est que prochainement le solo la makamusu na kama solo les belé platini bango mona yaka ka ipana na émission na dit comme balingi platini trop platini a quitté sur le terrain moni Romeo bango moni que do partager na yo na monde a botikelanga na monde a botikelanga usale Zali na mi akolobeza te na pesi mbote pa ya Michel Bola Michel Bola petit Michel Bola na pesi mbote na pesi mbote na ngai pa ya Judith Bola na bosanité pa bonyo kito Judith Bola na okaka toujours Judith Bola na okaka toujours Judith Bola vraiment na lela effort wa na bosanité vela nga pa bonyo kito na bosanité Benjon kito na bosanité Alex Onkito bosan artiste na binote bana kauka kabuje ne tombera jamais kabuje rivière tozana Romeo wa a vraiment to c'est l'émission na Avenue Rivière na Avenue Rivière na place na biso kaka en tant que journaliste Platini yango to lobi ke to sala poto pesa lokumwa kauka babi kauka matombe bo kwesa bendela te bo soutenir artiste na bino yeyo mwana mboza na tala makambu pe na nga Patrick Bola na bosanité Alpha Bola na bosanité ya minga kolobeza te merci beaucoup et pas ya Raissa Raissa mwana Nemba sœur nanga Raissa sans oublier pe na bosani na bébé na yo bosanité zamba batela bosanité sœur Raissa Nemba ye wana nde makambu bango nde bato basimi makambu na église ya Nemba sikatena bango wana Raissa sikatena na bosani yo te vraiment minga kolobeza te na pesi bino so ba mbote ya koleka Romeo Kianga lobike makambo ezali 2021 ezali 2021 makambo ya minga kolobeza te pa ya Jeannette Kianga ya Jojo Kabasubabu na niveau États-Unis na bosani ote Kabasubabu Jojo na bosani te bino nyonso o baza na poto ona bosani pe kotanga bakomo na bino o benga ngana numéro WhatsApp numéro eza ko koma wana eza numéro na ngamoko okoti na WhatsApp omona ngai to kosolola ensemble mabanga na obwaka bino na osepa na bino kitoko bonne année 2021 ya action 2021 ya makama minene sans oublier nalina baksa vraiment et ça linga plaisir makas parce que na yambi Romeo artiste na biso kya na baksa mbote belé na bande kunanga vraiment ba obola nanga toujours eza ba Isha ba Charlie bande kunanga basi ba Sarah ba Plamedi na remercier les ba grand frère nanga ba patience bandinga balin na remercier bino parce que vous êtes artiste na bino toujours votre journaliste platini international ngabilele ozo remplacer toujours na kauka azo simba masolo mikolo vraiment na pesi mbote so na koko na kato noko Paul la baxi bino mbote côté bozali na kauka vraiment bozo belé parce que moi nazo évoluer parce que bo soutenir et ça le quoi Romeo Golf donc jeune moko salinga sentiment depuis Paris na longé Paris na sentiment na Rigen Ball la bengi ngabino plata kitakini donc auto mtasimi masolo za Romeo donc jeune talent et ça linga bien na pesi bino mbote ba Jires bana nyonso tout la Congo vraiment et ça langa bien mais bana pote autoroya to sepel sabino toujours donc plaisir et ça ma case wa merci ami à vous bezate latino et makambo prochainement autoroya surtout ko développer makambo ezana normal mais na lobby que pour le moment na la place nous okende parce que bazo benga partout parce que non solo ganon bazo benga partout jeune moko ba uto komelanga message awa na ngaba lobby que faut kinde kuna semaine prochaine wa nga bikolo na linga okende te aza jika uti Canada kuna lelio fort na yebi wana Canada ba oya to solola mais sikoyo na la place nous olekata par kaka na Rigen Bola TV chaîne oyo Rigen Bola TV na la place nous de kotika bo mona ngamoko artiste solo les grands leaders oya kagimba solo théâtre ya ba kosa biso na maboke to na réalité ya makambo na bosanité pe il faut pour remercier bakonza mboka na bosanité bakonza mboka na biso moko mwana mboka tozi mwana mboka papa Fachi Beto Chilombo na bosanité Chilombo avec maman Denis artiste na bino atinde lombo ma obosani maman Denis Nyakero maman Denis Nyakero na peso mbote na pesi donc bana kinu bimba comprendre la babu na bosanité bana kauka bana matonge donc na bosani bino tout ensemble tous na bino kaka tokende kaka système papa Facebook febe ne makambo
Vraiment merci. Toyabi artiste malamu, tofukisi tozana suka presque. Et ça li bien bana poto bo soutenir biso, bo soutenir journaliste na bino Platini Ngabilele. So ozana posa na nga ozunga na Facebook, so to moninga pete, romona Rigel pour la TV, oza Romeo ki anga yene mutako expliquer bino place journaliste sala makabo. Yonde so ozwinga te ozwale. Journaliste na bino azali bo soutenir ba artiste ya mboka poto ko avancer to ke liboso et c'est on est ya Congo honneur est ya biso to pesi bino mbote ba ba nanga na Paris na Canada na France partout na Belgique na pesi bino vraiment mbote jikayeyo toujours azali ka zo continuer toujours makambo vraiment na CP. Merci on a suivre. Kukazilana,